misa otoki me obimisi solote donc o tiano ba deodorant e belé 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 mais ce qui posona yo osoanya kangote okomona pe okozala na difficulté e za ba solo mususu e zo senga na ba massage à corps ba massage à corps ba massage à corps après e okomesa na ngo ba niko tia ba deodorant nyo soana okomona e zali ko vanda pendant longtemps mais ce qui te solenzo tene ba na ko dominer na yango wana nga siko na za na ba système na nga mingi na salaka. Mais la même limino moko on a ça la kanam ya longeza kanango pe moko mususu na zanga ngote wana to laksa ngomba la sima mais o yo na laksa bino ezali elongiti nzo to mobimba massage donc ozo sala massage na yo nga na zanga mutu mwindu ozo mona na zama mwindu mais na sala atuka pona kaka ko sukola poso po poso ebe baka a partir ya stress ebe bisa ape poso. Donc, si vous avez un stress, mingi ndenge biso tozala a ozo la mkoke musala, oke makamba bana, osali boye, e bebi sarape poso. Donc, etan vous avez un stress, mingi, e laksa mape na kata poso ya moto. Na yango wana, so ki, ba neti ba samedi bo, neti de lo samedi na sala ate, na ebi ete em susu une fois na mwa, ou bien après un mois, na koki kosala, na sala massage na nga yanzo topo, e kiti sarape cerveau, e sala rape kito kuna kati na cerveau moto, donc ou se sentir malamu mingi, ou se sentir pe yo penza, ou sa ko fulen, ou se sentir nzoto na yo penza, ke ou sa ko simbango, e za très bien, na suka epe sa rezete a kito ko, e ko ede yo, donc e za très bien. Na baye oyo, so ki ou sa na papa nandaku, oko kipe ko ako ede yo na ndenge ya mukongo pona amase yo bien po ba kote mususu yo moko to simbi bo sali bo oko koma te mais so ki oza na papa na ndaku o yebisi ameki ko ede po na parti ya mukongo e sala ka très bien po il faut sala ngo ya kote le mapo ko sala ya kolala te po e ko bebi sa dra e bebi sa place au vande mais ya kote mana kati ya douche donc ba ko ede yo na sima même oza na mwana moko jeune fille ako ede yo na sima aza ko maseyo pona ezwa na zoto mobimba. Po yo moso vandi o tse posona obwe o sepela na posona o ezalaka tro lis. E loko ndesko na zo lobela, biloko na rotia na ebite na banzoto ya batu o batiaka produit e fonksyona ka ndenge nini. Po produit eza na ba chimie na kati. E loko ndesko ya ngwana. Nga na tia na produit te na pakola na ka mafuta kaka ya Aldi. Mafuta mo ya mo cher so ya 1 euro kombio na nga yango na pakolaka yango sikoyo na likaki na lobake na bato batiaka ba produit na ebite ba biloko oto kosangisa e ko fonctionner ndenge ni na nzoto nayo e ozala malamu so ngo sala ngo ko banda na elongite bandaka na peut-être na mipende ou bien na place moko boeza ke bombami oko meka ko mekota la soki e salio mte lo kote aprende ou bandiko ke ko continuer nzoto mobimba mais massage ya nzoto ezaka très bien oko zandu penza na mafuta malongate mais so sa ba massage ya corps ezalaka kitoko mingi ndeto ke isi kona la sabino eloko nini ngai na tiaka mingi na kati eloko nini pe esa la kasoko to sala massage na mélange o ngana ola sabino e edara moto na nini loso to tali malamu na biso ba tuto sala kana biso surtout mingi bana basi ba mibali penza te lo baba mbalo ba yemi nene o baza mi nene bana tuto kwa bana basi wana ndenge mususu mais mwana mwasi penza to mina ba organ moko e sala rebot sa biso ba hormone moko hormone ba hormone mo boye botsa biso mo biloko mo boye na kati ya nzoto na ngwana omona na batu mususu ndeti nga soto sali boye na zana ngote na munene me na zana ba biloko oyo na zolobela te me nga na itiliza ngo poka poso na ngeza la lis ezala malamu me na nga kina lobeza batu mususu okomona avandi me soko tali na nzoto na ye boye azandeti na biloko mo ozo satisi ba misuni mo vimbi esala mo jaune moi ba poso donc poso na eza penza lis boyete meza lokola na mine na ko expliquer net vimba eza ndi na biloko moko boye kanga c'est comme si mutu ba finaki ye soki ndenge nini boti na nzoto ou bien ba nini ba benga ngo ba cellulite biloko wana ezala mingi na poso eza maladie te mais eza poso manque ya neti manque ya ba mouvement soko sana manque ya ba mouvement ovandaka mingi na ba divan sala msala mingi te manque ya ko bouger mute sala ke botsa ka pe biloko wana e botsa mingi na maboko awa e botsa mingi na mipende
mini mini na mipende na sima ya mipende na katika mwa mamisuni moko esali saliyo na ba na banzoto boye misuni suni esali saliyo do babenga ngo ba cellulite o ebotaka kati na nzoto ya mutu siko ezali ba manki mususu ezali manki ya ko bouger donc ya sport kati to loba me ndete to lamba ka to sala misala makam to sala ezali ya sport donc manki ya kotoka mususu ezali nani kolia na yo biloko o liaka ezali biloko mo regime neza kitoko te do ebotaka rapé babiloko wana babenga ngo ba cellulite ya mwana sikoyo soki ozali ko sali la massage ona nina la kisa okubanda ko combattre yango ekibanda ko kende na ola samino ndenge ninga na sali la pelo lenge nini yo penza okuki ko sali la yango na ndako do eza nini mo malamu gomage moko malamu oyo eko aide yo posona opesa na list pe aide soko za na ba cellulite wana elongwa na yango wana tokei na pana biso ya liboso tomoni na pana biso o ya liboso nazali na kafe nazana kafe tomoni o eza kafe o tomelaka kaka kafe o toyebi banana afrique kafe na biso eza kafe moko tsunga donc eza kafe na kati ya kafe a edaka na makambu ebele na nzoto ya moto donc kafe ekolongola yo babiloko wana ba cellulite pe e edaka mingi na ndenge ya cerveau donc cerveau na opona e fonctionner malamu komela pe kafe et ça comme abete moi tas moi que peut ça concentration et daraming na kimukolo au côté na maladie de tiaba dimente te ba dimente donc ba benga maladie ba to ba perda ka daibe donc ming na dot dimente donc ça et ba dimente ça ba to ba perda ka ba de ti ozo perdre conscience noki donc ceux qui osa mut o mil rendet moi tas na café et daraper tas na café et ko aider yo na niveau été et de na makambo et belé o ezali pende ti fonctionnement ya heart kreis eza donc ndeti ba système cardiovasculaire na yo donc eko aider yo pona e fonctionner malamu eko aider pende to mona ba cholestérol spugel ba benga ngo mingi ezali lokola ba cholestérol donc ba niveau cholestérol na yo eko zala malamu soki ozali komela pe café pe to moni bazo conseil biso na biloko ebele oyo ekoki kosunga biso na kati ya café to moni café ngo to melaka na biso ngo mais mama magi aye nango to komi ko massage ngo to komi ko sala un massage ya nzoto nde yango oyo na tie café na ngai na za na banini na nga na meziraka biloko oyo ezala mingi na ba savon soko soma ba savon oyo ya osoma ba savon oyo ya ba carton au moins on moko moko ezanga te ou bien au que kosoma ko place ba te kaka ba savon de ti na biso awa na ebi mingi na magazine de ti ya minene tozo lokola ba real au kosoma biloko mo ya boya ko mesire to moni ndenge zali nga na tie kafe na nga awa siko mezi ona zote fota la nzoto na yo soko za muta mulai nga na mukuse na mo bubul soza mulai yeba ete o baksa pe kafe na ebele pe ko kanzoto na mo bimba ko kanzoto na mobimba soki posa bubul ndeti ngai biso bato ba bundi oko kipe ko tia ebele po ezo ba parti penza ya nzoto na yo me so sala na ngo mwa epesa mwa otsala no mwa mingi sana obani menga na nzoto na nga so na melange na mona ete eko ko kana nzoto mobimba me so ba liboso luka otsa mwa ebele comme ça po mutu paso maso na mukongo eza bien do so zama na muta o maseyo eza jackpot po ako mase o biebi na mukongo na o lista mu maizo ku ezo sopa na ezo kanga mata o kanga mate o kata mutapakoli uil c'est ça yango yo o kafe na biso ne tokei na eloko mususu tokotia uil na biso donc ndenge na tie kafe na lekisi uil na ngai mukie tokotia uil nga siko o kotia uil nyonso o za nango uil nyonso za nango me na conseiller na uil oyo olive and uil d'olive olive and uil d'olive wana nde eza kitoko makasi okoki kotia yango soki otie yango eko aide yo mingi to monika uil o ndenge ezali bon traitement penza te meko aide na corps na yo okoki kosala na jour ata na semaine deux fois comme ça ozui lutu o amukie to mela ka lutu o amukie ya kafe otie uil na ona lutu wana omeli yango donc omeli yango eko aide yo et traiter yo na kati système na yo ya nini corps à Christ donc ndenge nini makila na biso eko tambola ka ndenge nini se partage kana mutu eza ko kende siko na uil wana ya olive soko zo melata
babe en cuillère moko ou ya café ou komona ko aider yo na kati fonctionnement na e kozala kitoko olive and oil eza très bien o melango lokola ki cité mais o komela yango pona e banda ko aider ndeti na problème ndeti ya ya système na biso de tote ko loba ya mutema pona e marcher bien système cardiovasculaire na yo e marcher bien donc lui lutu moko na tongo soki o meliango et d'accord, il y a un édo na kati. Ba colstorine na yo pe omone kozala malamu. Eko boma o ya mabe, eko tika o ya malamu. Donc, ezabi loko moko. Na ko leka boye, kotanga katanga ba livre, omone na pe bilo mousoko dekouvri ya malamu. O eko ede yo li susu. Donc, tiye ouili na yo boye. Omone ouili na biso yangoyo. Nde tokomona na kotia sikre apre. Na salin denge nini. Na jui kafe na nga yangoyo. Tomoni kafe. Na jui ouili na nga ya olive. Oui, les olives, elles sont très bien pour nous autres. Elles sont très bien pour nous autres. Même pour nos bana, au cas où ma foute est bana, aux huiles, où ils n'ont pas mélangé dans ma foute est bana. Donc ma foute est autre pas que la normale, où elles ont y a pas chimité, y a pas hydroquinone, t'es ma foute est normale, y a bana. Tout le monde aime souvent nous supposo, elles allent penser trocken, elles allent y a rokauka, tout le bas. Posséder rokauka mingi, aux autres pas que la bonne ma foute, mais posséder rokauka. Aux autres changer ma foute. Posuza kaya kokauka. Malamu osomi mafuta normal ou pakula bana na yo. Ozuinde oyo osopi susu na kati. Otie oil d'olive na kati. Eko sala malamu na posu ya mwane bana obote ba posu. Kito komuna bana balu baza susu na ba posu. Wana te ya kokauka wana ninge zalela. Meme yo mukolo ezaka très bien. Mwa massage na oil d'olive ezaka bien. Yango otomoni. Oyo nde na melange yango na kati ya kafe na ngaye. Fota oil na yo ele ka kantite ya kafe na yo. Na wana nde eko ede yo. So, bomoni ndenge na tie. Eko ede yo po na. O sala nini na yo, gomaji na yo ya malamu. Nde siko yo, toke yi na sikre. Fona pangusa nini na nga opo mususu ti na teke wana ba savon. Po na zala na facilite ya kotia. Sucre, pour mon nid, tout y est boué. Sucre, peut être très nécessaire et l'on l'a pas, bah, graisse et belé, bah, pose aussi. Tout ce qu'on s'appelle, moutou ya bah, pose. Tout le monde a quand même sous, osana moana, au bout du mois, na yo, azana bah, pose. Tout le monde a mingi, bah, nan, souba, bah, pose, belé, belé, et si la, no, quitte, à mon aso, cola, nango, au coup, peut-être que ça, les olives et huile, ndambou, aujourd'hui, o tie na sucre ozo masé lokola mwana na o massage ya mwana taza bébé ata muke ozo masé e olongola e ba tache ba poso wana likolo ba kusha likolo e longwa poto mwana bana msobo bosala ki ango te mingi a okola na ngoza na poso moko mwa compliqué la kisi azo ka massage ya kitoko te na afrika bana osala bosala mafuta mbila me mafuta mbila ya awa eza penza kitoko te ba mélange bloc ko mwe belé yango wana sala ka na yo na mwa olive oil. Tomoni naza siko na sikre na ngai. Sikre na ngai yangoyo. Nde na melange sikre na ngai na kati. Tomoni. Na melange sikre na ngai na kati. Tomoni oto sala gomaji na biso ya nzoto. Foza na eloko moko meme lutu meme soki nini. Nde na kokoma ko melange yango. Ifo o melange yango tinyo supenza eko sangana. Soki esangani malamu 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 nde obandi ko sala gomaji na yo ya nzoto mobimba ko banda na elongi ti na makolo donc gomaji na yo yango soki ngo sala ngo il faut sala deja na kati kuna pesa ko sukola nde obandi ko se masse na ngo makambu nyoso donc nde kana otu ko loba soko za na mutu même petite sœur même mubali na yo même ta fille ou akoli déjà za na maboko ya mwa makasi okoki ko benga ye akoki ko masse yo na mukongo ekozala malamu mingi massage na yo mingi mingi kote no soko masse na yo mais kote penza okozala ke o masse penza o umela o ti un peu force moko boye ezali na fesse to lobe la bongo na popo wana na se wana mapembeni pembeni wana na sepe ya mipende na ona sima wana pe fosa la ka mingi po kuna nde ba silolit wana ebotaka noki po na kovanda. Don na simande silolit ebotaka noki po na kovanda. Nzoto ba bongsa na bangwa kaka. So kodo sala boye, er yo ko banda siko yo
Donc, il faut mélanger au pinza bien pour essangana. Soto sala bo etango yo okobanda sikoyo ko sala ba produit na onion so na laxe ki dernema okomona ete solo ya ba produit ezo umela so kite obanda ko changer na okaka ah o mama magia laxe ki simba kite na ko luka mususu o lukisu mususu mais ozo ko misem su ya chair okosomba pe ya chair omona ete ezo simba te po sala massage a corps te corps nao ezana ba ba couche ora so ko te sala ke mafuta pe vanda te produit peut évanter ou recharger ma foute à malé belo monika moninga ça na chocolat mobe eh chocolat bien ma foute à nini ma pessio ok ko sala et simbi pekate solo kitoko ok ko sala et simbi pekate au moins ma foute eh ma main telle ça pembe ngapi na linga aboi au sali le même ma foute au sali la main pour son raison des musupo au sala ka propriété ya posonaote au sala propriété ya posonaote ya wana posonaote mais ça na bakouche et aussi ngana no sukolango bongo ba produit wana nos ebanda ko simba yo. Donc, tout le monde, tout ça, les langues boye. Ce que ça, les boye, car je connais tout ça, on a moi congé, on a ça, là, pour tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, on a dit que je suis en temps pour ça, là. Dimanche, je suis en train de faire ça, pour tout le monde, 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 pour tout le monde. Donc café nangai na biloko nanga nyoso okoki pe ko sala bana mwana na ya jeune fille bana biso ba jeune fille o mona peut-être pe azana solo moko boye oyo ezo kanga ye na aja puberté tozana ba solo moko boye bima ba mbali ba misa pe solo na marque na bango bana basi ba misa solo na marque na bango c'est pas aussi grave ya kolasa mwana ya mobali ke o sala boye pe aider yo mapeka ba biloko eko benda o ba solo eko tiapo na olis eko aider au pona au banda kosala tsuko ba parfait nao evanda malamu ya ngwana iza eloko moko ya malamu mingi oyo tokoko laksa na bana na biso donc pona olingi te na yo eko malamu eko malis ozala na ba problème ite okomona ete eko aider yo na makambo ebele eloko nyoso ba travailler ka même nzoto na biso ifoka ko travailler ngo pona omona esala yo kitoko nde tokeyi na moni nde na kolaksa bino. Na boy inde po na obebisa t-shirt na ngata ngona obanda ko masse na olongo la t-shirt. Yo fo sale lango kotin bena na douche obandi ko sala ngo male male. Bena ngai kana la sabino lo lenge nini okoyo ko sala ngo. O nenge za boy okotiango pe na elongi. Donc soki ozali ko sala ngo na désordre te. Donc sala ngo lokola cercle. Na cercle na obandi likolo okiti na sepona obom osala forme ya elongi na yo pe. Pe ozala na problème ba nini ba cellulite wana ezala ka yo mingi etia ba désordre na nzoto te po ezala ko la ba fête ezala ko ba fête ba benga ngonini ah ba fête ba mafuta mo be kangami yo yango siko zo luka siko opanza mafuta wana siko foni ngo panza ngo na ndenge ya malamu po na ebebisa yo na kati te longite ba ndokulukilo ba problème ete to monde ti boye to na community nalo ba semaine mobimala zakina stress kende zonganga epesa ngamba mbuma to moni mbuma bambume biminga awa pe mbuma e biminga awa pe na moni mbuma moko e bimakinga donc soki otamboli mi ba misana pisa o kende zonga e sala anga pe bomo ka mbuma mo bu ya stress e bimio siko sozo masse il faut kenda ka boye mwende na lobby o bandi likolo o sala ngo cercle mais ozo banda likolo sale la boye pour ça très nécessaire. Babiloko soko ke inde ti na ba place ba masaka ba ti on peut ka ba sale laka. Et sala kitoko sa type na ke café solo café solo kitoko o mona ozolongola ba couche nyoso surtout ba to ba taka ba poudre ba nini ezolongola o ba couche o mona ete ba to ba komi ko tuna yango ozala kana age nini o yango ozala kana age nini o. Demande okoye mukolo mukolo aje pusani meta ngoso soigner elongi nayo okomona ezalaka bien to monde na to sale obandi likolo okiti na semema ngo lokola cercle to moni lokola cercle yango pe ko sale ngo nzoto na omobimba soki muta so masse yo foye bisaye akenda kana yo bongo pona esala yo malamu mingi to moni to soki o masse nayo na place moko pendant ta 1 minute. Na place moko pendant 1 minute ti aussi sans autre na omo bimba obandiko landa okomona ekolongola yo babiloko ebele donc ezali très bien tozo mona ndenga na zo laxa ndenga ko masse hein
Boyende. Boyende ko komase. Zomo yomo so so tala pozo santi ke ba posomo ko bezo longwa o deja. Ba ba tache zo longwa. E longo la o ba tache e ko longo la o. Ta o ko sukole longo ko linge longi na o po o mona ngo lis. Ato tie na yo poudre te kitoko. To mo ndenge za bo soki o lingo sala ngo. Koza na mafuta na elongite. Koza na mafuta na elongite. Neti ngayi, na sukola eka ke longi na tie mafuta te. Elongi na ngeza sec. Na sukola ke longi, nde wana ne plas wana bosa na ki. Na sukola ke longi na tie mafuta te. Ka na mayi, oni ke longi na o malamu. To moni, ozo kende, bo esoko moni ni nesili, obakse sumuke. Obakse sumuke. Na zolo, ifoko profite. Leti zolo boye. Ko profiter aux ofinango ba awa ezalaka mingi ba posebo tarabiso batu na ba tata pe boko ko sala na bino soko lingi ozala posona o lis kitoko oko sala bokati mandefu na onde osali pe boye zoto mobimba za va très bien omoni ozof oko fina solo na obo omoni solo foko fina ka oko mona ndeti boye nazana ngote pona fina mingi soki ofini makasi boye oko mona au moins la peine graisse et bima neti boye zate po na finaka mingi awa fo ni kaka mingi na se na miss boye fo ko kenda kana massage na yo soko silisi o ko rincer longi na yo soko sala kaka longi pamba o rincer longi na ona mai ya otie da poti ya malili o pakoli kama mafuta normal o vandi mais soki otie ba awa nyos oyo e botaka tezomo ni ba ah ni atfo ko nika kama lamu elapi mabete soki onuke lango mbebo na yo po ezabi loko naturel ozomo na oko nika lango mbebo na yo ezabi loko moko naturel ezate ke oto tie loko ya mabete eza biloko oto liaka omono ozana mbebo ya kitoko ezako nika la boye dans le lengi moko ke na nguti na nzoto tina ba parti nyos oyo moko yebi surtout ba, ba parti nyos ya nzoto foko nika osala eza massage mbala moko na makamu nyoso soki osili se sala ya kitoko surtout na mbunzu awa ozo nika pe malamu soko osili si okomone ko sala yo malamu mingi eko fungula omo ba, ba, ba miskle no ya mutu eko sala yo kitoko makasi na se ya ba misu boye ba ibataka ba bloko ebele ebele ba crayon eza bien fou so penda ba point oyo ezali ke ekosala yo tozo mona naza ko kene na ko kontine nde eza ndenge moko pe ukosala eza gu eh to moni loboko ya ngoyo otie pe na loboko na yo boye nde ozali ko ko semase ozali komona ozali kokende penza boye ozali ko fo frotter po kafe wana ede yo na poso fo o frotter ba awa bi koso oyo zala ka mubulu omona mutalati na ye bien mais ya kotala ke koso ezo ka penza mafuta te zala toujours mwali makasi soki pe ndenge ni na ye bate mais fo ko frotter fo ko frotter ozo frote na corps na yo moko soko silisi nzoto na mobimba tango ko sukola oko sepela na nzoto na ndo soko silisi na ba minute no monike ah o sko eko kifona bima na douche obimisi ko na douche pe mutazala salio na mko ko sala bien obimi na douche o so otie mai osi soko sukola mai na yo nde otie sikoyo babenga ngoni nde otie savon na ngo sukola ka otie ba awa nyos fo sala tuneti ba oyu ba awa fo ko nyika ngala zana ngote zana batu musomo na zana banduta azana biloko mwa ebele na ola kisaka ponga pe na zo sale lango yango petete pe poso ezali boye eloko nyos mama nanga ba sala kaka ba yekolaka fo sala tu vraiment ya ko yekola biloko ebele surtout nzoto nzoto batika bango bongo te fo ko travailler sur yango tango zo sepela mama gaza na poso kitoko po a travailler sur yango yo peso bando travailler se nzoto na yo omona ete ekozala malamu mingi nde wana pona lelo na laxibino na no gomaji ya o so sala gomaji na o ya o mwa na mwa
na moi une fois ça la peine te ponzo te no pe fois la peine na kimia na moi une fois po ba poso pe bota na ngota ngonyo so te ke bote la kayoka ka non na moi une fois na e bandeli soki ozali neti mutu moko ya ba poso penza soki ndenge no ko sala peut-être na e bandeli ya moi na suka ya moi après e komi bongo après ndeti ngabo na na après 2 mois na ko sala na ngai donc 8 ans na yo eza di c'est samedi o sala te la muka na avant bon aya bato ba ola mukabo za na toilette moko boko mana problème mais ceux qui osali na yo avant oza ko sala na yo malé mais muta ko déranger na kata toilette ozala te pozo ta na yo ba kingo donc ki ko masé malamu oza ko masé malamu ero ba na ko tia parfait na yo okomono ko za na kimia tango yo ko ba na ko continuer ba parfait na yo okomono ko za na kimia olenge moko okoki ko sale la boye ceux qui osale li boye tozo mona osaleli boye mbala moko na moi ndeti pe mbala moko na mobe deux fois ou sale la citron okati citron na malamu moi na zonga suna cuisine ezate okati citron na malamu ndeti osala boye ozo sala conseil ezali ngai na sale la citron na elongite eloko na pesa mino conseil ngwa la citron eza na acide eza makasi eza naturel mais eza kama kasi ngai na sale la citron na elongite po soki surtout aux apes sous moto il y a ba produit au sel la citron na elongi e bana ko tia yo ba noir citron soko au sel la ngo oko s'exposer na moité soko za ko s'exposer na moi oko mona oko za na problème ya poso comme ba tampon mo ba no peso ya noir o e ba te so uta pina citron donc soko sel la citron sel la ka mingi na nzoto nga citron na sel la mingi na nzoto sa mapeka ba kwen mo susu ezali ba kwen moko bo ezali ke awa na ko toka neti na katikati ya mabele oza ko nika na se tango yo niki na katikati ya mabele pe na se ya mabele ko umisa mingi te fo pango se fo suko la po ezaka ba parti moko très sensible po na ko zika yangwana ko sale la ka na nini te ndeti citron ko sale la lokola une fois na mois be deux fois na mois oyo sale ngo une fois na mois après obani ko lanso après 2 mois o moni ta e pesi o pesi sala massage luka papa anika yo bien bien na mukongo so ko za na tata so ki pete ndeka ka tolobi moi jeune fille moi jeune fille o ko nika yo bana na opo ko aide bango ba jeune fille o ko aide yo moko sale le bo e bise ya ka toki na douche akoti na douche azana moi kiloti na e kiloti na ko sukolela o niki e bien o niki e bien moko atikale o lakise ndenge noko sale lango après moi na a continuer na eto moni pati na pso ndenge sala minde ngai na tiki bino ponga pena continuer ko sala massage na ngai ya corps na continuer ko sala massage na ngai ya corps nde tomona ni mbala ya sima bande ko nanga nde boko tala ka video bo commenta ka eko sala ka malamu commenter yebisa ngai na sala ki esimbi na sala ki na moni changement na sala ki na sepeli nango na sala ki boye eza ka malamu mutu paza ko tanga zo mona eloko ande simba ki na corps boyo soki pe likambo ya kokoma okomi na se wana tao mosusu na kokipe kozwa solution na eloko wana tomeki kobongisa c'est ça tozalaka na esengo wana otali video ya moninga okomante opartage pe partage po batu mosusu basabone esalaka esengo soko sa ba video batu bazali kotala tomoni il faut ko continue nga na okontinue ndenge natikali boye natikali kokontinue po na kor mobimba ne merci mingi na bino o bukulandaka nzambe apambula bino kimia nzambe za kati na mabota na bino nengo zo sala bweti na sima ya matoi partout il faut ko sala ka poza nango kafe e ko kende nango partout faut ko masse ko masse soki osili si vraiment o ko zwa kimia mo po bweti ko na zo loba yango na concentré te tango penzanga mo na kotika la ko sala na kozala vraiment concentré na osanti soki na silisi na santi kimia mokodo osanti ma bien surtout na nifa mutu pe soko zo sala massage ya kitoko na mukongo zo koma babisika oyo ko koma osanti kimia moko be bien moko boye kati na yo osanti bien ko sopama e bien makasi deza biloko mo fo biso moto luka pe ko sala pona ko kitisa moke mutu na ba stress nyonso to lataka ya semaine mobimba pona misala soko sala ati samedi c'est pas mal mo musu na katika to ko zo congé osali tope okoki kosala yango mokolo mosusu na yango wana na remercier bino na souhaiter bino ba bon weekend kimia nzambe ezala kati na bino bota na bino nzambe apambola bino merci beaucoup de gros bisous ciao.